Chez Biso Télévision, chaîne oyo ekokani na yo. Maman Depoule asalaka na Depoule 11 mois na libumu. Ah bon? Oui. Maman na nga asalaka nga 11 mois na libumu. Pasi ya kobota bakomemi na hôpital, azobota te, pasi ya kobota bakomemi na hôpital. Ti ba docteur bayebisa papa ke olobi nini? Toboma mwana, tobikisela yo mwasi. Papa atali likolo atali na se depoule aza sixième. Papa atali likolo atali se abeli Nzambe tellement depoule aza envoyé oyo Nzambe atindaki po il faut depoule akokisa mission na ye Nzambe atindaki. Nzambe abi jamais mama depoule abota depoule ya césarienne te, depoule abima normal. Malgré akokisa 11 mois na libumu, mais depoule abimaki. Depoule makolo na nga oyo ezala lokola nina oyo obengaka bala mai, makolo na nga ezala lokola motu te, forme lokola ya mbisi. So otelemisi nga boye naokoka te, maboko na ngai ezalaka forme lokola mbisi. Motu ya depoule oyo ezalaka kisimbi oyo obenga mpe abala babotama na malformation bana mai mwa mpe ya motu nango ezalaka tala mbunzu molai wana na inani nde eye kose manifeste bongo. Mama depoule azalaka soki akenda depoule kilo, mama na nga azalaka soki akenda na kilo, il faut azela balingani nyonso basi soki bana bamati kilo bakei ndenge bamati ngai moto asuka, parce que naza mwana moko napesa bango mpasi na motema po azomona so abia bamatianga kilo nde baninga azomatisa na kilo nde bato baomona baotira attention bando otalaka baba yango moto babwaka ye eloko nini azomatisa bato, azolakisa biso nini? Oyo aza mwana te, oza monstre. Bosse oyo ebandanga na mokongo oyo oyo bobengaka kwiki ebandanga lokola buibui nde ezala mama azosukola mwana amoni mwa mbuma moko boye azomasa yango pomade esilaka te. Papa atambolanga na hôpital atelema hôpital ya campus mama yemo babendanga bamai na motu yango. J'espère bomoi naloba na monoko nazo nga nde naza soka yenga monoko nakufa nandi oke so nake classe ai bala nyonso ya salle nyonso bakoya ntina salle nanga première première place nazalaki bao batina ba bao baofinanga na motu boye, baotianga boye, bao kuna baobendanga loboko boye, oyo kuna longolinga kete longolinga likolo andi obenda ngai, oyo kuna okanga chemise boye, yo kisimbi mengu mengu emoko osali na ekole na biso, yo monstre. Baketi na bureau ya directeur bandi koloba boyeli biso monstre, tokima ekolo boye boye, babotelisaki na nga bapanzi bakaye boye boye. Kate eleki na bi malgré na mokuse nazwi mwana na oyo apanzi esaki na na benzi peti boye likofi na monoko abimi makili okata ye bola colonel. So nayoki solo mafuta il faut na sanza nazwa minenge baparfum bagrande sœur nanga nyonso na bapapa eloko ya sonde to mwana bwaki bacomprendre te, baluka baparfum, baluka bafuta ngai eloko nyonso ya solo oyo nde dispose nga na ndenge ti grande sœur nanga ovandisanga nalanda mami oloba nanga kobanga babongo te eza mbali okendaka ti batuni okendaka ti koma okende oza nse mama atikanga tikanga ngabi tiko nali olele ya chambre tiko bama babongo koko nga naza nabota nde olukila makambo mais yebi teke sombala liboso basuku eza bongo nandi kolela nakangi ya likuta titititi grande sœur nanga ah tellement mama aza moto attention tokende na hôpital abe mobali nanga toketi abi yoyebi bien aza boye ozoluka prison tozwabi te aza mwasi lokola basi nyonso ere wana nabota na 2011 mponga anniversaire nanga eza le 8 juin. 1991. Nga nabota mwana nga liboso le 13 juin 2011. Ok. Vandi nake kilo nake kilo échographie, mwana basali nga césarienne, ezemi 8 mois 2 semaines, mwana mobali 2 kilo 800. Banda bapasoli nga, batongi pota, babimisa ye mwana depuis 10 heures, bazali na couveuse te po batia mwana po pemi azwa chaleur wana, azonga moke. Batiki mwana na mbeto, mopepe wana bapesa bamama mwana 14 amo akela mwana ti bamasere akingasani. Tala distance akomi na ngaba ya bobela, ti Kingasani bakontinue le 13, le 14, le 15, mwana kufi po papa biso alingaka. Leka ye. Donc bocomprendre ke eza mpasi kopesa témoignage ya vie na yo, kopesa témoignage ya yo moko. En tout cas vraiment esalaka mpasi. Eza te ke tobengaki ye aya tosala émission mpo tolelisa ye, non, toyoka ye mpe parce que aza mutu na kati ya bato nyonso et puis asalaka fierté ya comédie na biso ya art dramatique. Alors tokoki kotika ye te ke toyoka ke ako. Bozali ebele bokotala émission de partout, napesi bino mbote. Mbote mbala nyonso ya Chez Biso TV. Oyo malamu na émission na bino Réponse à nos questions, ya ndeko na bino. Napesi moyini na nga mbote, moyini mbote, moyini bonjour, moyini na nga bonsoir. Chez Biso Télévision, chaîne oyo ekokani na yo. Voilà, bonjour, bonsoir, ezo dépendre na heure wapi bozwi libaku ya kolanda biso, aimable internaute, bino bato bolingaka chaîne na bino, la chaîne qui vous ressemble, Chez Biso Télévision et votre humble servante à la figure emblématique, Nadège Kimana, autrement dit, la calculatrice de la presse congolaise. Voilà, nazanga mon côté, lelo vraiment, bozwi penza libaku ya kolanda biso lisusu na émission kitoko témoignage, place wapi toyambi moko ya bandeko na biso oyo bolingaka mingi ba, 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 ndenge asalaka ba, comment on dit, ndenge asalaka mosala na ye, asala mosala ni vraiment kitoko, aprestaka vraiment bien na bathéâtre na ye. En tout cas nasepelaka na ye makasi. Nayebi nakoki kozala kaka égoïste te, il faut mpe ngai Nadège Kimana nayamba ye na plateau na biso ya Chez Biso Télévision, bongo tobeta vraiment lisolo na ye. Ebandaki ndenge nini? Est-ce que abotamaki bongo? Ezalaki nini? Badifficulté nini mpe akutanaka na yango ntango akomai na ka ya zemi? Ezalaki ndenge nini? Ese ezalaki ndenge moko na biso? En tout cas, à travers cette belle émission, bokozwa vraiment biyano na bino. Et n'hésitez pas, n'hésitez pas, abonnez-vous, abonnez-vous massivement na chaîne na biso Chez Biso Télévision. Nayebi ke bozalaka jamais dessus. Voilà, émetteur, émetteur, tobetaka toujours kaka sete likambo émetteur. Émetteur, tosengaka na biso 5 $ te, tosengaka 20 $ te. Émetteur, tosengaka 1 euro ya pamba, 1 euro ya pamba to 1 dollar mpona epermettre biso tokɔta na TNT. Ekozala mpe esengo, ekopermettre mpe bandeko oyo bazalaka na besoin ya kolanda biso mais bazalaka na bamoyen te kosomba heure nyonso baméga, bazalaka na yango te, mais akozala na bouquet moko boye azwi biso na TNT, ekozala vraiment malamu. Naza na invité na nga ye na misana kobenga ye Dépoulet. Bato ebele babengaka ye cuisse de poulet, cuisse de poulet, mais nga nabengaki de poulet. Voilà, soki okofungolela biso Dinish Mosolo, bamona déjà invité na nga Dépoulet. Bonjour. Oui, bonjour maman Nadège. Boni? Mwa moke na ngolo ya Nzambe. Na ngolo ya Nzambe, eh? Oui. Nini susu? Ngai alingaka toloba mwa moke, nalinga ntango osekisaka ngai wana, esalaka nga vraiment bien ya koyoka osusu. Nini susu? Sinusite kaka? Oui, yango nde moto ezotaki ngai efipena nde tokomi période elanga. Malgré nasemaki mpena nde natiki, mais nazomona mpenza partout ezokabwalanga. Ah, Nzambe asunga mpenza, oyoka vraiment bien. Tosola nango bien. Nzambe akosunga, tosola vraiment bien na émission oyo. Alors bato balingako, bafani na yo, bato nyonso basepelaka na yo, mot gentil okoyebisa bango nini? Oui, mbote mingi, mbote na pays nyonso étranger, na mboka na biso RDC. Depuis apesi bino mbote. Oui, petit sœur na bino, grande sœur na bino, tante na bino, mwana na bino, papa na nga, mama na nga, tata mwasi na nga, papa leki na nga, baleki na nga, bana na nga, napesi bino ya mbote. Na bolingaka Dépoulet, na nde bolandaka Dépoulet, na nde bosepelaka Dépoulet, na bango mpe basepelaka mpe na Dépoulet te, mpe na bango babwakisa mpe Dépoulet. Mpe na bango bazala ntina depoule te, mais boyebake depoule alingaka bino. Po so alingaka bino te, bakopesa bino somboka te. Et ba gros bisous na bino. Voilà, nga mpe na profite kopesa merci na bato nyonso balingaka biso te wana, bao bakomantaka mpe mabe wana, elakisaka ke botalaka biso, donc esalaka biso mwa babien. Tobeta mwa lisolo depoule. Depoule kobotama, obeta biso mwa lisolo, témoignage na yo mwa moke, hein? Ezalaka ndenge nini? Est ce que obotamaka kaka bongo to obotamaka na yo normal? Mais ka vraiment koyanola biso mwa lisolo mpona bandeko nyonso bacomprendre histoire na yo. Je m'excuse nanu parce que eloko oyo eza kaka ozotumbola nga pota, olongoli lianzi, olongoli deja lianzi na mosapi po te kauka déjà. Mais malgré mwa signe moko esalaka mosapi ke so otuni te place wana balongola lianzi to place wana nabela sikama te, ezwa tonga banda so kopanza ngo, toyeba so sikama euta wana to lianzi esala ndeni na motema. Jojo. Eya bongo. Depoule bongo na depoule boye te, eza mystère ya Nzambe nde Nzambe alingi. Depoule abotamaka nde bana nyonso abotamaka. Depoule alingaki aboma mama na ye. Mama depoule asalaka na depoule 11 mois na Ah bon? Oui, mama na nga asalaka nga 11 mois na mpasi ya kobota. Bakomemi na hôpital, azobota te, mpasi ya kobota, komemi na hôpital ti badocteur bayebisa papa ke olobi nini, toboma mwana tobikisela yo mwasi. Papa ata likolo ata na se, depoule aza sixième. Papa ata likolo ata na se, abeli Nzambe tellement depoule aza envoyé oyo Nzambe atindaki, po il faut depoule akokisa mission na ye Nzambe atindaki. Nzambe abi jamais mama depoule abota depoule ya césarienne te, depoule abima normal. Malgré akokisa ye 11 mois na libumu, mais depoule abimaki. Amen. Démon lokola azali nde mpe ange oyo azalaki pembe na Nzambe, malgré asalaki mabe na mission oyo Nzambe ande kotinda ye, arespectaka te nde Nzambe ayesaka ye tikala na se, ozonga so likolo te. Azali mpe kaka pembeni wana mpo alandaka étoile ya depoule ke ra akozala boye, depoule akozala boye, il faut nasali boye. Depoule abotamaka te, depoule abotami, depoule abandi kokola, depoule abandi kokokisa une année, depoule atambolaka te. Depoule makolo na nga oyo ezala lokola nina oyo obengaka bala mai, makolo na nga ezala lokola motu te, forme lokola ya mbisi. Leka ye. So otelemisi nga boye, naokoka te. Maboko na ngai oyo ezalaka forme lokola mbisi. Motu ya depoule oyo ezalaka kisimbi oyo obenga mpe abala babotama na malformation, bana mai ma mpe ya motu nango ezalaka tala mbunzu molai boye. Wana na inani nde eye kose manifeste bongo. Mama depoule azalaka so akenda depoule kilo aza raisonne. Mama na nga azala so akenda nga kilo, il faut azela balingani nyonso basi so bana bamati kilo bakei ndenge bamati ngai moto asuka, parce que naza mwana moko napesa bango mpasi na motema, mpo azomona so babia bamatianga kilo nde baninga azomatisa na kilo le bato bamona baotira attention, bando otala kaka baba yango moto boye babwaka ye eloko nini, azomatisa bato ye, azolakisa biso nini? Oyo aza mwana te, oyo aza monstre. Po ere wana alinga depoule so otali meme na nde natie moka mosusu balakisi yo bafutaka olobo yango, oloba oyo eza yo te, eza mystère ya Nzambe. Mama alobeli ya bando matinga kilo, ande kolela, abandaki kose moke na Nzambe. Nafinga handicapé te, nafinga moto ya défaut te, nakotaka ndako ya nganga te, nabota bayano nyonso normal. Pourquoi epai na wana obeta libaku ya boye? Tema eza Nzambe nde moto atindaki, ayebaki. Qui est dépoulé. Oui. Nandi kokola. 2 ans elekaka te. 3 ans dépoulé atambolaka te. Dépoulé makolo lokola mbisi, maboko fumu lokola mbisi. Wana ntina 3 ans. Moto kisimbi dépoulé atambolaka te, dépoulé alobaka te. Mama azalaka kaka mwana asukoli ngai. Boss oyo ebandanga na mokongo oyo oyo bobengaka kunki. Ebandanga lokola bwibwi. Nde ezala mama azosukola mwana amoni mwa mbuma moko boye. Azomasa yango pomade esilaka te. Papa atambolanga na hôpital atelema. Hôpital ya campus. Mama ye babendanga bamai na motu. Yango j'espère bomoni naloba na monoko. Naloba nga nde naza soki nga monoko na nkufa. Po respiration na nga eza na monoko. Ndeka. Na mpema na zolo te. Papa alobi natambola na hôpital nyonso namonaka na lembi. Nakomaka désespéré nabi ke oyo eza ta Nzambe oyo alingi azwa molimo na yo. Soki alingi te atika ovivre tomono ndenge ozali. Mama azalaki akosukola ngai. Mama azalaki abongisi ngai, alalisi ngai na mbetu. Nalobaka te, natelemaka te, navandaka na mbetu te, nalalaka kolala. Ti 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 Nzambe mawa. Mama tovanda na papa no na salon tosola na biso kaka basola mawa. Tokaka la chambre obengi papa. Mama bi tovandi omotala nga tata no. Yango nde mpasi tovandi oyo depula alali na chambre. Mais esprit ngongo tolomona ezobenga papa nani? Abi tovandi ntango nakomobanga. Papa abi ozobanga nini? Abi toyoki susu papa pesanga mai. Abi ebandela oloba na yo yango wana banda naissance na yo nde okomi na 3 ans odépasse 4. Donc bandai no koyoka no nyonso mais koloba difficile. Natalaka boye lokola bebe moko boye nde naninganaka te, tambolaka te. Mama biloko obengi papa nga na papa lo toweleli porte ya chambre. Napesa mai boye otie boye olakisi papa abino. Abi napesa mai. Papa abino akangi yo na nzoto. Po papa biso alelaka. Leka ye. Donc ocomprendre ke eza mpasi kopesa témoignage ya vie na yo, kopesa témoignage ya yo moko. En tout cas vraiment esalaka mpasi. Eza te ke tobengaki ye aya tosala émission mpo tolelisa ye, non. Toyoka ye mpe parce que aza mutu na kati ya bato nyonso. Et puis asalaka fierté ya comédie na biso, ya art dramatique. Alors tokoki kotika ye te que toyoka ke akoki koleka na pesi témoignage ne mpo bato nyonso bacomprendre. Bamosusu bato bacomprenaka ye te ki ye de poulet. Omoni yango toyambaki ye vraiment. Okoka continuer? Nakoka. Nde papa andi obondelanga, papa andi olela. Mwana nga alobi napesa soni papa mikate bakesombela mikate ayapesi ngai andolesa ngai amemi nga kandi bamemaka kwa bebe bakotala bandoki mpe so bandanga mosala te bandanga te. Bazwi affection nyonso bapesi yo. Nazokola, nazokola kala nde nakoma boye, nakomi nde molai. Nga azalaka mpenza sekime kutu te. Nzoto ezokola, nzoto edéveloppe 6 ans, 7 ans, 8 ans. Ngai papa mpona kota classe. Mama tali papa, mama bi mpo ani opesanga mpasi boye? Mpo ani olingi tokota prison? Ngabi mama okota prison mpo ani? Mama bi ah ozomitala façon oza te, tokotio classe bien sûr. Tozalaki bien te. Bandosaka na yo bando omoni lokola eloko moko boye, lokola joue moko boye, lokola elima moko boye, bato bandokima. Ngabi te mama, naza motu ifo natanga. Papa na mama babi te 8 eleki, 9 eleki, 10 ans na odépasse 11 ans te. Papa leki na nga aza directeur na port Matadi, apesi merci na oyo ye asala mpo na nga. Soki ye te. Mais naza certificat te. Soki ye te, mais naza diplômé en commercialité. Vraiment, ah, c'est génial. Malgré bacritère ya Depoule, mais Depoule atalaka. Naza diplômé en commercial. Nde papa leki na nga abi non, aza moto aza utile na société, il faut atanga. Tanga. Ayokotianga classe, akotinga classe. Hey! Bandoko na biso babeti aloko koti classe, il faut aya kotela biso. Ah, balinganga mingi. Wana otambolaka te to bandi otambola? Wana bandi otambola. Natambolaki na 4 ans. Parce que 11 ans nandi okekisangaki classe. Ai, bala nyonso ya salle nyonso bakoya ntina salle nanga première première place nazalaki. Bao batina ba bao baofinanga na motu boye, baotianga boye. Oh. Bao kuna baobendanga loboko boye, oyo kuna longolinga kete, longolinga likolo, andi obenda ngai, oyo kuna okanga chemise boye, yo kisimbi mengu mengu emoko osali na ekole na biso, yo monstre. Baketi na bureau ya directeur, bandi koloba boyeli biso monstre, tokima ekolo boye boye. Babotelisaki na nga, bapanzi bakaye boye boye. Kanda eleki na bi, malgré na mokuse, nazwi mwana na oyo apanzi esaki na nga, na benzi beti ye boye likofi na monoko, abimi makili. Oyo azali bola colonel, badi olanda ngai, tokepa na bango, tokepa ngai, nazoya kolela, bazolanda ngai mpena kotindika, bazotindika, tokenda na bango, batie epai ya biso, bandi kotindika ngai, nakwela mabele mabe, nazala boyebisaki opanza uniforme okata, na bandi kolela, nandi olela esikanga, nandi kolela ngai. Papa boyaki na ye, mama boyaki nyonso kaka mpo nazala valeur na vie, il faut natanga. Mais siko classe yango nalukaki yango eluki na baproblème na vie. Nandi kolela nde bacamarade banyokola bamona mosika, bakomi kobengana bana ekola, balebi sango etiketi epa nyokola biso, nyokola baye mpangu, azwi mwana wana peti esunga, nabetaki mwana wana, elonga lini ekoma ya police, bayota mwana colonel, bandi kosamba, babi eza propos ya nini osali boye? Titala te, basali mwana nga ayaki kasi aza mutu, aza mutu fatanga botali, bapanzi biloko na ye, tala bamutu basali ye boye boye boye. Nde bayoboma dossier. Navandaki inane, papa babi kotanga su te, babi il faut natanga nene oyo ezonga so epa bakoko na biso. Nasisi primaire na nga, nazwi certificat 72%. Eh! Nzambe alola. Naye ozonga epai ya biso, ya bandi secondaire, complexe scolaire académie, ezali partout na Bwilere, ko nango kufa, ezali partout na commune ya Kalamu. Naye ozwa diplôme d'état na nga na 62%, nabima lauréate na officiel na biso commercial. Ah, Nzambe alola. Depule nde bajeune fille bazala bazokola 11 ans, 12 ans, amoni période. Depule amona période te. Oh. Depule amona période te. Apara bamona nde na otanga babien, atanga kaka biso Nzambe osala, mais bazala suna espoir te. Nde baboni naleki 12 ans, 13 ans, 14 ans, 15 ans, nao regrete bien oyo aproduit nde biso elo te, malgré aza boye. 16 eleki, 17 eleki, 18 ans, ta mpe nayebanaka mpe te, yoka makambo nyonso ezalaki. Ya kokangama. Nalala na mbeto, nalala na chambre ya papa. Papa badeplasaki, nayoka eloko mo libumu esalinga mpasi, nazoka libumu mpasi, nazoka loketo mpasi. Ngabi te, natati ya papa grande, bozoka nini? Nabombi ngabi, nayesa papa sa ye, ah, biso toza oloyesa biso so bayeba omona oka totalaki yo te. Naboyi, nakela na chambre na bango, nafiniki drap na bango, kolala, nalali oyo tina leli mpasi oyo nde période ebimaki ngai. Règle mbala moko. Wana 18 ans. Ok, 19 ans papa nayebi nanga mpe te, mbetaka papa ebebi, papa mama bakoti, bayebi batabu, nalali mifiliki ta mama longola diabo. Ah, atali papa. Mama bi papa mama longoli nga bilamba lamusi oyo nini nabangi mama oyo nini. Wana yo mpe na oyoka na yo mpe te, oyebi yango mpe te. Po nde ezalaki okoma jeune fille, bazali soki moi esali eloko boye esali omanga banelesa mateya te, mpo azalaki désespéré, ayebaka te ke est ce que eloko wana esalamela nga. Po atala déjà 12 eleki, 13 eleki. 14 ans, 15 ans, 16 ans. Azalaka désespoir. Mama bi ah, période ebimi yo, est ce que okobota e wana? Mama nde obangela nga te ke ndenge période ebimi boye, nateyaka ye azalaka distance na mibali, mpo bayeba mpe te ke mobali akotemisa mpe alinganga. Oui, c'est ça. Bando s'attendre na yango te, espoir ezalaka na wana te. Tititi nakoma koteka nanga mpe liboso ya porte, nakoteka nanga liboso ya porte, nakoteka nanga liboso. Nakangi bilo, nayotala TV. Soki nasisi koteka, nayotala TV ya nakoki kotala ba sera ba grande sœur nanga Joli Bébé. Oui, grande sœur nanga, bambote mingi. Depula apesi yo mbote na grand frère nanga Dokolos. Malgré Depula abela au secours na bino, borépondaka ye te, mais Depula alingaka bino mpo boza moko ya race ya Depule. Jamais Depule akoboya bino, mais Depule alingaka bino mpe Depule apesaka bino ka bambote. Oui. Ekoma message, ekoma. Navandi, naotala ba image ya grande sœur de Joli Bébé. Nga bebe, mama, mama oyaka, nayebaka kutu su ya Joli Bébé te. Oh, nayeka sokanga aza pays nini? Mais namona couleur ya poso ne mama oyo Joli Bébé aza ya poto. Oyo ndoka nde bine papepe kali ndeske eloko etindanga sikoyo kota na monde ya théâtre. Ya théâtre. Navandi, komotala bachaîne, groupe nini nakokota. Ezalaka, c'était mardi. Navandi, naozape, naotala TV, natala boye Koko Ping Pong ozwi président na nga oyo abisa découlé la monde ya art. Président na nga Koko Ping Pong, bambote na oloma nyama, l'homme qui a mis l'eau dans koko Gabi Eyamba. Oui, bambote na petit frère ya la reine Shakira, les grands quartiers du monde, bambote na place oza. Merci président. Oui, nayota, namoni Koko Ping Pong théâtre na ye, atali, natali, atali, na s'intéresse, nazwi numéro na ye, nabengi. Ngabi: "Bonjour président, nauti omona théâtre na mais nasepe nangi na tenter chance. Yo oza?" Ngabi: "Te, naza komi ya Kalamu." "Ça va, oya, torepetaka mardi, jeudi." Oyoki na Kasavubu, amemi kandakanda. Ngabi: "Nayebi." Yebekake aimagine mwa mwasi abenga aza molai, aza boye, aza boye, aza boye. Toyokoma jour wana mpe na ye, navandi place bato bazelaka so basisi répétition, bando présente bino ti bato ya test bandi koleka, bandi koleka. Nga so navandanga mpe naotala ye kala mosika, bandi oloba: "Mais eza na fille moko abengai ngai, il fallait aya, est ce que andi obenga numéro nanga?" Esoni soki place navandi, nayambi. Ngabi: "Allo président, naza déjà ngai, naomona." Abaluki, oluka, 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 otelema, andi oya ti na escalier place azalaki. Yo nyonso nyonso wana, oyo wana azalaka tala monene, ata culotte nati petit chapeau. Yo nde nyonso wana? "Oh, ça va, leka kuna ose présente." Nandi ose présente, papa, papa, bango babi créer nini moko. Nga be va créer nga na mokuse mpona koma molai, faut kopesa eloko. Ah, baseki, bandi obeta maboko. Abi moluka eloko oyo ekomisa molai. Nazwi trois kiti na bakisi na mati. Ah, kopi okomata na mati, na telemi, babeti maboko. Nandi ose présente, na improvise, na créé idée ka wana. Ale bamosusu babakisami na scène. Ale basali, baconclure. Bazwi yo mpe mbala moko. Mbala moko. Napesaki te, opesa 5 dollars CV. Eloko te. Siko ekomaki ndenge nini ntango bokutani na papa? Elekaki ndenge nini ntango bokutani na papa ya mwana na oyo? Ezalaki ndenge mpo yo banda oteka no kaka na coin, okoti na yo? Oui, bacamarade na nga bakomi kopesaka conseil: "Défoule, oza motu." Kombo na nga Denise. Peut-être bato bayebi te. Bato baluka Denise Bokungu Kayembe. Odi mongo abali moluba, asangani bayombi. Défoule aza mongo moluba, papa mongo, mama moluba. Edi Défoule, kombo na ye Bokungu Kayembe Denise, non Bokungu poste, non Kayembe, edi prénom Denise. Yango wana kombo ya Défoule. Oui, makambo na nga bakoma koya: "Défoule, jamais kovanda boye, po tokendaka, tozana tala terrasse, omelaka, olongola mo bastress. Oza motu ti toyokanga mo, oza motu, oza ndeko na biso, ovanda boye ndako te, otekika, ovanda ndako." Nakomaki omwana, nauti théâtre na nga, so naye nateki, esili, baye bazwi nga, tovandi na terrasse, tomei basucré tititi. Au fur au mesure, ale na yo ozwa mobali, ayo olinga nga. Ye mpe aza na monde ya art to azali normal? Ok. Abi ngabi oza na mposa tosolola na bami. Ok, nalingi yo nde mobali alingaka mwasi. C'est vrai, toandi mpe kovivre, toandi mpe mozo place na oteka epai na biso wana. Omoi azwi kiti, atie pembeni, asombi sika, asombi nga sika, tomela tititititi. Eyosala 3 mois après, nakomi na zemi. Nakomprena mpe teke nakomi na zemi, po mama wanda sasa teke apesaka conseil ke mwasi ozala mobali, so osalaka boye, mwasi oyoki boye, eza boye, eza boye, eza boye, eza boye. Nakomi so navandi, so moto apakoli parfum bo aza pembe nanga te, fo naki sanza. So nayoki solo mafuta, ifo na sanza. Nazwa milenga baparfum, bagrande sœur nanga nyonso na bapapa ene oza sonda to mwana bwaki, bacomprendre te, baluka baparfum, baluka mafuta ngai, eloko nyonso ya solo oyo nde dispose ngai na nde kobwaka. Ti grande sœur nanga evandisa nga mpo nalanda abi: "Mama, nini oloba nanga ko bama babongo te? Oza mbali ti." Ngabi aza mbali, bokendaka ti. Batuni. Batunanga: "Okendaka te?" Ngabi nakoma okende, mais oza ze. Ngabi atikanga, tikanga. Ngabi tiko nandi olele na chambre. Ngabi tiko bama babongo koko, nga naza nabota nde olukela makambo. Mais yebi teke so mobali alingi osuka suka, eza bongo. Nandi kolela, nakangi na liputa ti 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 ti. Grande sœur na nga abi: "Ah, tellement mama azala moto, attention, tokende na hôpital." Abi mobali na nga toketi, abi yoyebi bien, aza boye, ozoluka prison, tozobi te, aza mwasi lokola basi nyonso. Nawangani ete ti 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 mwe tokita na hôpital, babi aza na retard, esali ya aide. Grâce na tali evandisa toyesa mama aza moto, attention, badocteur babi tokosala moye te, toyebi te, tolandela obota. Grande sœur nanga otala, toyesa mama ndenge amuta, attention, maki badocteur babi boye, mama esali epasi, ando raisonne, otala otambola ndenge nini, ozala ndenge nini, pema na yo. Nyonso wana. Bango grande sœur abi: "Lokola yo ozala na papa boye, so papa lokola aza motema makasi, yo explique papa." Yo vanda na papa, explique ye lokola obanga oyebisa likambo te, okozala explique ye, ayebi ndenge ozwa mama oyo tension na ye ezala te. Avandi mpe na nde otalisa papa: "Papa, tala boye, tala boye, tala." Papa atiaka motu boye, abi: "Napesi kaka nyonso besa Nzambe. Oza motu, eloko epesaka biso mpasi, grandeur ya molai na yo. So ozalaki ko bayano nyonso, tozala tension te, tozala souci te. Toyebi ke nyonso eleka normal. Eloko esala biso mpasi, mpo nyonso ya nzoto nio eza bloqué alitepa, Nzambe osala boye." Tobandi ko papa baputa mobali yango, aye akesola ya famille na ye, ase présente. Afuti bikila, papa abi te abotaka a. Po bino mo balandelaka ye. Papa eza kobota liboso azala awa. Ti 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 na nde okei kilo mwa tokende kilo na mama. Papa kuta abi te, bato abi te ake kilo na mama ye mo. Tellement mama ye mo ka na ye bakolandela nde ezemele ebande ti bakoyeba façon bakosala. Mama te, mama ye mo nabanga yango nde banyama minene bazalazala wana. Ndenge bato bakufa, bana bakufaka boye te na boyi naobanga mpo na mwana na ngai. Tondo okende bobi ya dawe, zemi ekomi 8 mois. Bobi ya dawe basalaka ata césarienne oyo zemi e 7 mois ubi bazela zemi 9 mois, bao basali 8 mois. 8 mois mpo mwana azongaka mwana mobali mpe bazalaki na couveuse te heure wana. Nabota na 2011 mpo nga anniversaire na nga eza le 8 juin 1991. Nga nabota mwana nga liboso le 13 juin 2011. Vandi noke kilo toye noke kilo toye échographie, mwana basali nga césarienne, ezemi 8 mois 2 semaines, mwana mobali 2 kilo 800. Banda bapasola ye nga, batongi pota, babimisa ye mwana depuis 10 heures. Bazali na couveuse te po batia mwana po peme azwa chaleur wana, azonga moke. Batiki mwana na mbetu, mopepe wana e bapesa bamama mwana 14 amo ake na mwana ti bamasere ya Kingasani. Tala distance akomi na Ngaba ya kobela, ti Kingasani akontinue le 13, le 14, le 15 mwana akufi. Bamama bayebisi ngai te. Lelo so azalaki mbi aza na 11. Bamama bayebisi ngai mpe eloko te. Papa mpe bazongi mpe basali matanga, batali ah na pota césarienne. Na mwana kokufa. Ebonga te omona mbeli oyo ezokisi yo. Soko mbeli yango elimwe, tokoyebisa ye nde nde place na vanda yango kaka mposa olela yango na bapele te. Papa kaka yaka mwa miso evimbi ye omoi atali bafuta mbongo tapangusaka nga na kati ya bato, bapangusaka nga mwa alati nga bongisi nga nyonso tu kaka na ti olamuki na ntongo, mwa thermos ati bamiliki batie nga dia na mesa mbeto wana, bakisi dia bato kotobola mona moi moi. Papa mona ye atali nga, avandi nanga, ayeli nga baorange, nake nabimi nake mosa bagrande sano baye omona so natuni me naomona bango tabi te bazoya me yo ozolala pongi bakisi oyo ezobuka. Ok, azokosa nga tema baleli mingi kuna, bamiso evimbi bango, baomona moye baya eza te. Bakoyebisa nga nini? Mama leki na nga moza papa leki tema tozala ne boye nzaka adoko kobomba ya likambo te, yana likambo te. Abimi, bayesi abi yoki hôpital kuna kotala Denis. Abi te, ndenge etala ete poani ake tala ye frère, etala ye banda yo toyebi yo na ye. Soki kaka oyebi seke mwana aza te, même si mwana aza te, nde nde grande sœur nanga bi te, faut tokende na ye. Nasutu kaka baye wana, namona bakomboli chambre place nazalaki, mpo naza na chambre privée. Bakomboli place na mbeto nazalaki, baye batali ngai, babi olie biloko te. Ngai biloko akosa olia te, abi mabele evimbi yo, il faut babeti otonga mpo ekausa mabele. Ngai mpo ani ngolukala te nani ngai ma eta mwana ngai bobetaka tonga bi te, baopesa kisi moko ebimisaka bamai wana mabe. Soki okomi liaka pekoma pembeni ya mwana oyo nde wandomisi mabele, abenga bi non nde ekomi libanga boye ezobelisa yo. Nde grande sœur nanga nesika nanga bi te kesombelanga Fanta. Abengi mama leki nanga bi te bokende ye te, tika bi te nayesa nde likambo te, esabi ya koyebisa eloko te, abi te oyesa eloko te. Nga nayoki bango azoboyesanga eloko te, eloko nini oyo te Denise, eloko te. Ngabi mosi olobi te oyo na poto nde eza na osala spectacle na baluka na mibambi na se comme ça po te fungwama na kelibela botika na mwana lere oyoki bongo mai miso ekomobima ye. Ngabi oyebisaka signification ya miso oyo te, lere te naye naloba kaka ke naoregretter pota césarienne na yo, mpasi na motema nde oboti mwana césarienne. Mwana yango alali tala mobali na kitenzi awa me akangi miso foto bakangi ye. Navandi kaka bango mpe bezali nga abi nini ngai abi te kosu kosu mama mosala yabi ote toke toke toke. Aremarquer deya na comprendre naza mposa na vanda ndambo, ozobakelakeli oyo te. Toke kaka, tikele babalala namokasali, toke oyoki, toke toyalobi papa eza po tondola ya mona papa ya mona kokola biso mama moyen nde okokoya te po danse ndo déranger. Bake natala boye, le bakei, natali, natali 13 heures, nabima boye, badocteur bamese tour ya ntongo. Bakoti siko na pokwa. Débloquer wapi? Nga bi te, naosombela, kosombela, kopesa, basombela nga nyonso, ata mopepe. Banda na bota ka na kati ya chambre, ta nde na teli na mposa aza mopepe ya libanda oyo te, bafungoli vandela likolo. Nga bi te, na besoin aza mopepe ya Nzambe. Sawa, kasi vanda wana bavandi, bakoti na bango wana lokwa bandi okepe oyo moto basusu, bato baladi lisusu, bavandi vandi, baoso bandeko na bango. Nabimisi libanda na papa capitaine abioki ape nga te, osomba opire bongo mai ya a ya mai na nini oteka hôpital, aninga omela yango te, nalia bi hôpital oza compliqué, pesa ngai papa, nayebi ta dame na yo te. Wana yo moto oyebisi? Bongo nayebi soka papa esenti ya porte, ngabi nayebi ta dame na yo te, ndenge epesa yo mbongo osombelaka mai. Ngabi loko oza mposa mbongo, nakabeli 5 mille, okabela mbongo ebele, omisa ngambo, omisa ngambo, eza personne avec handicap, ngambo nakokabela. Ngabi te papa, bomba ngai, naosombela moko te. Eloko wapi moto aza na pota? Ngai nakanga, ngai nakai fula, atali tala bikomela te. Oyo nde nakosi, nazali na nzete, na nzete moko ezali kwa nzete ya raclette, mpona pota ezalaki na ezali na mobesu, bakatanga kaka de singa, batonganga wipens mbala moko. Nazi okende, natali kaka, naleki da hôpital, nazalisi moto ya moto mata mema ngai, moto ya moto ngai nala pota, nayesi moto azali na nsima ngai, bima atisanga na moto, amatinga na moto, toandi okesi osekusa moto kuna libandi bazokola maki, nandi okanga ah mama, moto moto mama, nazoka ndo tutinga mokongo, nazoka moto ni yango ebima, nazokoka mai. Ngai te, naza na pota. Ah mama, pota nabotaki na oke bamasalaki nga asaki te, apesi mama ya biso aza na mwana yaya mponi ofandi te, foyela motu mama, mama azali na estimeli mpo ya nini okoka etana bamasalaki nga asali na mosika. Ngai naza na mposa namona mwana nga nde naoyoka boyoka yango te, nabandi kokende, tokiti wana ese kokokoma, natali distance, nakiti nga na motuka, distance ya hôpital nde awa tilemba, nabandi kokima kolo, nabandi kokima kolo, lolemo bibinga libanda, pema mokuse, robe déjà omona mpe robe epoli. Makila. Rouge, bato baoleka, baokamanga, mama oyo nini, oyo nini, tantine eza nini? Wana mwana oza na liboso. Pota wana mwana liboso ya 2011. Nabandi kokende, nabandi kokende, nabandi kokende, nandi otuna basalaki nga te, babi eza mosika kuna, ozomona mur wana, mapointe bapakoli couleur ya vert pembeni. Nabandi kokende, nabandi kokende, nabandi kokende, nabandi kokende na nzete, pema mokuse, naomelaka mai nzela nzela, naomelaka mai nzela nzela, mosusu naosopa na motu na nde nakomaki na suki na nde ozala soki mwana ye basalaka suki boto hôpital, nde nakomaki suki, nazali mwa zemi, désordre, ozie moto ya liboma na bilamba nde ekomi makila. Nabandi kolela, nabandi kolela, nabandi kolela, nakokomprendre te mposa olela ezoyelanga kaka. Nakomi hôpital, bamasere bandi otalanga ngai, bonjour, bonjour, yo nde bokungu nde ma bomonanga te te, tomoni foto no. Ah, or ediala ye mwana akufaka kuna, sango epanzanaka, bamama alaye babi te, ma bango aza na bobi adawa, aza race boye, aza boye. Balobi lobi. Aza boye, aza boye, aza boye. J'espère que bato bazolanda bacomprendre. Tozwa deuxième partie nango, mais na olinga vraiment mwana ya mibale azali mpo oyo oyo eza mwana mwana liboso. Nanga mibale azali. Aza sikoyo na age nini? Ka na papa moko wana? Te, papa mosusu. Dépoulé aza na mwana. Aza age? Bientôt akokisa 8 ans le 5 juillet, aa mwana 2013. Voilà. Mwana mobali Dépoulé atangisaka mwana ye moko, malgré Dépoulé aza baparent baye place olala te, bisika etangaka te. Basouvenir nini ya malamu oyo ozo retenir, oyo oza nango ndenge oza na bomoi boye, na basouvenir ya mabe? Tokende nango kaka bongo, après opesa biso mwa message, mpo baki falaki oloba mwa makambo ebele, toke mpenza na mwa historique, hein, yango ezwi biso mwa temps. Donc Oui. Dépoulé, basouvenir nini ya malamu oyo oza nango? Basouvenir ya malamu naza nango oyo Nzambe apesa nga. Depuis ayeba te ke obota. Depuis aboti mwana liboso asimba ete akufi. Depuis ayeba te soki akobota susu. Depuis aye kobota mwana ye oyo aza na 8 ans. Deuxième primaire auti ozwa 62% deuxième période oyo. Depuis basouvenir ya mabe eza ke depuis bakipaka ye te. Depuis social ekipaka ye te. Depuis azwaka aide te. Depuis asouffraka. Mpo toyokaki mpe awa bazobenga no na ndako, oza na place ofanda te. Depuis 3 mois mpe nafutaka ndako. Tellement navanda na bango bien, mabaya na ngai wana nazobondeleka, natikali na un mois depuis nafuta ndako 60 $, mais nakomi na baisse parce que nazolanda avenir ya mwana ngai, po ye nde un jour akomisa motu na vie. Leka ye. Ye nde un jour, nayebi te, ya Nzambe moto ayebi yango. Moni ntina nakomi na baisse parce que fond na ngai nyonso ya koteka, mbongo na ngai yango nafutaki na deuxième trimestre mpo atanga, asala baexamen. Siko mbongo nyonso na ngai afuta ndako yango, nakipe na baclasse na ye. Siko ngai mpe ndako yango 3 mois impayé, natikali na un mois, soso un mois esili, garantie ceci napesaki. Shame. Oli mwana bino atiolama, atongama mpo baloba asala théâtre ti artiste et comédien, akofuta ndako te, garantie esili, babengani ye, social ekipaka ye te. Bamama na nga, bapapa, namolive. Voilà, bo comprendre ke aza choqué et puis vie état na ye. En tout cas, biso tozalaka kaka na bango. Aza motu oyo aza utile na société, jamais tokoki kotika ye parce que aza ndeko na biso. Lelo tozwi mwa première partie, tokozwa esu na bosengaka ya bino, tozwa deuxième partie parce que kodéplacer na ye eza mwa difficile, hein? Vie kotambola mwa makolo na ye, aza personne vivant avec handicap et tout, boyebi. Donc tozwi ye mpenza na makasi nyonso mpona aya korépondre, mpo bato bakomela ye biso mwa ebele, batache biso télévision. Mwa quelques dédicaces kaka mpona na numéro no ya téléphone mpona permettre bato mosusu oyo balingi babengo directement. Oza mpoza osunga Depoulet, amoki ke Depoulet apesi ye mawa, Depoulet apesi ye mpasi. Napesa ata Depoulet un plus oyo numéro na nga ya WhatsApp: plus 243 85 51 25 74 7 na suka. Plus 243 85 51 25 74 7 na suka, po aider Depoulet. Voilà, bo aider vraiment cuisse de poulet, bo aider de poulet. Voilà, nga mpe nazo koannoncer que bandeko na biso nyonso balingi basunga mpe biso na ba 1 $, bazala wana, bahésite te. 1 euro, 1 $ mpona émetteur esala biso bien. Bato balingaka kosunga bato ya Willi Musheni, le véritable code ya mboka, l'inamovible de poulet oyo azolela toujours. Namoni Ange Nyangasa Mbodi, hein, berger, yo mesana mpe kosunga de poulet yeyo. Paulin Bwanga, gaz na gaz, gaz esila jamais. De poulet aza wana, akozela vraiment lisungi na bino. Maître Chris Cicéron Bakumba Bofaya, mwana ndako, soif de servir les autres. Psaume 35 et puis psaume 35 mobimba, place wapi bozwami, Depoulet aza wana. Honorable Osvan Paka, honorable Osvan Paka, en tout cas nabeleli yo papa. Niki Kim, c'est la couleur d'origine. Mireille Milambo, botika Depoulet te. Carmen Osenja, une Brazzavilloise pas comme les autres, kotika Depoulet te. Et namoni lisusu maître Barnabé Macbey, mon intello, yo kutu papa motema molamba, papa ya bana ebele, papa motema, motema ne ezalaka tellement bolamu ebele. En tout cas, Depoulet mpenza ye. Bato nyonso ya chez biso télévision oyo bolandaka biso, bozala na besoin kopesa mwa ba 1 franc na bino, mwa ba 10 franc na bino, en tout cas moto akosunga ye yo, bohésite te mpenza, bosunga ye. Nayebi te soki liloba suka, parce que tokomi daa na suka, bazosignale biso temps awa ezalaka vraiment. Liloba na ngai ya suka, naye nazolela ye, surtout nazolela mpe nazolela eloko ezosala nga mpasi: personne avec handicap, mama di mama, mama Olive. Mama bana. Mama bana. Nayebi te. Mso olingaka no nde kosunga bato ya mikuse te. Te, mama asungaka, tala catégorie ya bato te. Mama Olive, bato osunga bato ya milai oyo baza bakasi nanga te. Nolela mama. Bamosusu mpe na ekomela ye te. En tout cas, vraiment, message eza lancé. Mama ni mama, sunga ndeko na biso. Balobi oza mama ya bana ebele, motema bolamu, otikaka bato te. En plus aza comédienne, sunga ye mpenza. En tout cas, ezala vraiment bien. Nzambe alola akobakisela o ya ebele ebele. Merci de nous avoir suivis. Restez toujours sur nos antennes. D'ici là, portez-vous bien. Bye.